Bonjour, buongiorno. Bonjour, bonjour, bonjour. Nzambe alola apambola biso, Nzambe alola apambola mapolina mpo na liteyi ya liboso. Amen. Nzambe apambola moko na moko na biso, baoyo bazali mpe na baoyo baza te. Nzambe ayebi bazali wapi. Nga nazobondela mpo na tobanda programme na biso. Nkolo, bolingo na yo eza na suka te, totondi, tokumisi nkombo na yo mpo ete oza bolingo. Nkolo, nani akoki kotelema na esika na yo ya lokumu Yesu? Moko te akokani lokola yo mpe akotikala kobotama te. Yawe, merci mpo ete na moderation ozalaki na biso mpe ntango oyo yo ozali na biso mpo ete yo obongwani te. Nazokita na ntongo na lelo mpo ete yo ozwa esika ya lokumu. Naza nani nga mwasi oyo ya masumu? Namikitisi na se ya ekuluzu na yo papa. Yawe tombwana na yo mokonzi na kokamwa. O nakoloba Nzambe ezala ngai te kasi ezala yo. Monoko eza ya nga maloba kowuta epai na yo. Dispose motema na ngai pe motema moko na moko na esika oyo. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tozotanga na mokanda ya Jeremie 1 na 19 à 18 à 19. Jérémie 1, 18 à 19. Amen. Lelo toza na education familiale. Mokolo oyo toyokaka liteyi mpo na lilendisi, liteyi oyo ekopesa biso mpe mayele oyo mpe biso tokoki kolimbola mpe na bana na biso tango nionso, mpo ete balobi ke toli esukaka te. Meme ba mama oyo bazali na 60 ans, mwana 40 ans soki apesi ye toli, akoyoka ye. Toli eza na age te, toli mutu nionso azalaka na posa na yango. Meme bato ya mbongo tomonaka president liboso aza na ba na premier ministre aza na bato balandaka ye sima parlement basala yango pamba te parlement ya mokili oyo ezali mpona kotalisa mutu ke aza ya kokoka te mpo na kotalisa moto aza ya kokoka te mpo na koluka lisungi na moko mpe na moninga, yango wana toyokaka parlement. Bongo siko biso bana na Nzambe ezosenga mpe ntango nyonso tozwa toli mpo na tokoka kotambola. Oyo ezali toli mpo na Jeremie. Nzambe azali koloba na Jeremie. Tozomona awa Nzambe aponaki Jeremie ntango azalaki nano moke. Ayebaki meme pa kotanga Bible, ayebaki mpe meme, meme pa Bible ezali nini, ayebaki nano mpe ntina ya Nzambe te, me Nzambe aitilizaki Jeremie mpo na kotalisa ye ke akosalela ye. Bien aime, eza na moto mosusu Nzambe atiki ye nano asalela mokili, asali na ye mpe mabe, ndakisa ya apotre Paul, me Nzambe aye kotombola ye na ntango asilisi nano koboma, mpo na faire comprendre ye koboma oyo yo obandaki koboma ezalaka malamu te. Awa lelo liyebisi oyo ekomeli ngai na yo. Ngai na yo liyebisi nyonso eyeli biso soki biso tokoyika mpiko na makambo ya Nzambe, eloko moko te ekoyeba kokweisa biso. Nzambe akokomisa biso makasi, makasi oyo Nkolo akopesa biso, memi banzete ekokoka kolonga biso te, memi biloko nyonso ya mokili to bandoki oyo bapumbwaka butu butu Bakokolonga biso te. Awa bapesi ndakisa ya mire, ndakisa ya broze. Balobi ke Yuda moko te akoka akokoka kobundisa bino mpe bokoka kolonga. Na yango na education familie biso toza nango lelo, temi na biso elakisi biso ke haleluya, molongi abundaka te. Haleluya. Molongi abundaka te. Lelo tokoma komona mikolo nyonso tozalaka kaka na combat spirituel. Tozalaka kaka na combat spirituel na mabota, tozalaka kaka na combat spirituel na balabala, tozalaka kaka na combat spirituel meme na eglise. Banda pe tobanda kobunda bien aime, mutu oyo akendaka bitumba esengeli amibongisa, mutu oyo akendaka bitumba esengeli azala makasi, mutu oyo akendaka bitumba esengeli abongola motema bien aime. Mais lelo bato mosusu bazali kobunda, ye moko alonga nanu te, ye moko abongola nanu motema te. Yo oyo obongola nanu motema te, ozali kokende kobundisa ba demon, oyebi makambo nini yo okomona? Kaka na butu wana ba demon babandi kobeta yo, ba demon babandi kotuta yo, nzoto nyonso evimbi. Yebaka ntango babeti yo na molili, na ntango yo ozali kolamuka bien aime, okozala na problème. Na yango, basali na Nzambe, esengeli tobongolisa nanu bato mitema na esika tolekisaka bato na combat espirituel. Amen. Mpo yo ozali kokende kobunda na moto oyo yo okolonga te. Mpo ete Bible ezali koloba na biso, Yesu asalaka deja, Yesu alongaka deja, yango biso tobundaka te. Mondimi, obundaka mpo na nini? Tobundaka na kati na elonga, bien aime, me tobundaka te mpo na tokende kolonga, me tobundaka na kati na elonga, mpo ete Yesu Masiya alonga nyonso na ekuluzu. Na yango mabota na biso elonga bitumba, biso moko tolonga bitumba, bitumba ya mabota. Haleluya! Nzambe alongaka yango na ekuluzu, bien aime. Na yango biso tobundaka lisusu te, me tobelelaka kaka elonga na Nzambe. Bien-aime, molongi abundaka te elakisi nini? Molongi aza silencieux, molongi azalaka prepare, molongi azalaka na munduki deja oyo ebongama deja, oyo ye azalaka sire na ye ke ndoki moko te akoki koya kobundisa ngai alonga ngai, ke soda moko te akoki koya kokweisa ngai, po ete molongi akitisaka munduki na se. Bien aime, akoma koutilize parole. Na kati ya parole wana, bien aime, yango wana nde ezali koloba, wana nde ezali munduki ya molongi oyo abengami soda na kati ya liloba Nzambe, oyo abengami ye, oyo abengami mwana na Nzambe, oyo abengami Mutu oyo andimela mibeko mpe andimela nyonso, mutu oyo alandaka makomi. Bien aime, eza na bato mosusu, haleluya, ozali kaka koloba, eza kaka nazobela, eza kaka bandoki ya famille, eza kaka noko na ngai. Mpo na nini tozali kopesa bandoki grade? Mpo na nini tozali kokumbisa bango? Mpo na nini tozali kopesa bango makasi? Na yango, bien-aime, na kati na mabota, soki otali libota na yo ndenge ezali kodinda, ntango otali libota na yo ndenge ozali kokweya, kokende na makofi te, bien-aime, utilise parole. Aleluya! Utilise parole, mpo ete molongi azalaka soda, abotama na munduki ya kondima na kati na maboko na ye. Awa balobi na Jeremi, nakokomisa yo makasi. Bien-aime, tobondelaka mpo ete Nzambe akomisa biso makasi. Tobondelaka te mpo na diable aya kosakana na esprit na biso. Bien-aime, alleluya. Ezalaka na banzela, ntango mosusu okutani na esprit moko ezosimba te. Na ntango aye pene na yo, afixe yo misu, yo mpe tala ye, kobalola misu te, bien-aime, mpo ete soki obaloli misu, akozwa yo. Alleluya. Yango wana tozali kokroise na bato oyo babundisaka biso bisika nyonso. Me tanke yo obengami molongi, okotala gauche à droite te, okotalela kaka ekuluzu, mpo ete munduki oyo yo ozali na yango eza munduki oyo emonaka moto ya mokili te. Ezalaka munduki moko, soki obeleli yango, okozwa intervention divine. Aleluya. Ata masasi ezali kobeta ndenge nini, mutu oyo azalaka mondimi abengamaka mutu ya kimia, po ete ayebi ke kimia oyo aza nango ezali kouta epai na Nzambe. Po ete Yesu Masiya azali koloba na Matthieu 11:28, bino nyonso boza fatigue, decharge, bino oyo bokitisi minduki, bino oyo bozokoka lisusu kobunda te, boya epai na nga, nga nakopesa bino kimia. Na se kuna na 30 azoloba kaka na verset na chapitre 11 ya Matthieu, alobi ke fardeau na ye eza kilo te. Bien-aime, mutu oyo amemaka munduki ya Yahweh, mutu oyo atambolaka na nzela na liloba na Nzambe, ayokaka yango kilo te pe abangaka eloko te. Ata masasi kuna ezali kobeta, ata bato bazali kokufa, bien-aime, biso bakongo tolobaka mutu akufaka na guerre eza mutu osi akufa deja na libota. Aleluya. Soda ya makasi, bien-aime, lokola yo na ngai na kati na Yesu, na ntango bitumba ezali kotelema, ata ata kutu gere yango ezali makasi ndenge nini, okokokweya te, mpo ete diable akokokweisa moto oyo atelema te. Na yango Bible ezali koloba na biso ke bakobundisa biso, bien-aime, tanke Nzambe makasi oyo apesaki na Jeremie, lelo ezali makasi oyo yo na nga Nzambe apesi biso. Nzambe atonga deja masasi oyo elendisaka moyini. Aleluya! Nakondima, bien-aime. Mpo na nini obangaka? Oloti ndoto le otelema obanda kobuka misala na Satana. Nzambe aye korevele yo danger moko ekoki koya. Nzambe aye kotalisa yo likambo moko ekokweya. Yo obandi kolenga, obandi kobenga pasteur. Pasteur, ava obenga nano pasteur, bien-aime. Buka mabolongo, bondela. Soki ezali mpo na elonga, banda koluwe Nzambe. Ndima vema kolonga wana ke ya solo Nzambe olongisi nga moyini, Satana akoka ngai te. Me soki ezali mpo na kobebisa misala ya diable, oza wana mpo na kokondane misala ya Satana, mpo ete misala ya Satana ezali na nguya te. Aleluya. Na yango wana gere moko te kokota na mabota na biso tanke toza ya kotelema. Bien aime, gere soki ekuti yo ya kolala, gere ekuti yo na kolangwa masanga, nde okomona libota na yo ndenge bakosasine yango. Ebele bazika na kati ya ndako likolo ya kwiti ya masanga. Esi amelaki, esi alangwe, azali komiyeba susu te, bien aime. Me kwiti vraiment oyo ya solo ya moto eye kokuta ye na mbeto. Donc pongi ya kwiti ememi ye sikoyo na pongi ya solo oyo ezali ya libela. Na yango, bien aime, bana na Nzambe, esengeli toyeba ke na mokili oyo tozali na maboko ya batambo. Batambo bazali kotambola na biso elongo. Diable azali pene na biso, bien aime. Ntango Nzambe azali kobenda yo, pusa libota na yo, kende na libota na yo, bien aime. Eloko nyonso ezokweya na kati na libota, yika mpende, telema, yika mpende, bien aime. Na verset 19 tozomona Nzambe alobaki na Jeremie azala na molende. Aleluya. Alobaki na ye kazala na molende, bien-aime. Bana na Nzambe, Nkolo Yesu azali koloba fo ezala ezala na Matthieu 11. Nkolo azali koloba, apesa biso boyebi, apesa biso mayele moko, apesa biso mayele oyo apimela bato ya mokili oyo, po ete toza na kati na mokili oyo, me toza bato ya mokili te, bien-aime. Yango alobi ke difera ekozala na baoyo basalelaka nga na baoyo basalelaka ngai te. Zala difera na ntango bato bazali kobunda. Lakisa identite na yo, bien-aime. Na kati ya guerre na internet, tozali komona basoda na desert bazali kobatize, bien-aime. Na kati na basoda wana na desert, Haleluya! Basali Nzambe oyo apona bazalaka bisika nyonso. Tozomona bazobatize memi bato na mai ya mbula. Haleluya! Alakisi biso minduki ya ndenge na ndenge, bien-aime. Alakisi biso minduki ya kolonga bitumba ya mokili. Apesi biso munduki ya kolonga masumu. Apesi biso munduki ya kolonga kutime. Apesi biso munduki ya kolongola baedole na kati na bamabota na biso. Apesi biso munduki ya kobuka banzungu ya fami na kati ya mbetu. Oyo na sa mbetu wana biso tokombolaka te. Au nom puissant de Jésus. Yango wana alobi na Liki 10:19, apesi biso autorite ya kokweisa nyonso ya moyini Satana oyo etelema na kati na mabota na biso. Soda abangaka te, bien-aime. Soda abangaka molili te. Soda oyo abangaka molili aza soda te. Soda ya Yesu, tia babuti na yo vrema ya evangile, pasula banzela nyonso yo kokende, banda kobuka, banda kobebisa, banda kokweyisa banzete nyonso oyo etelema pembeni ya nzela, ekweya banzela ya bakali o bana na nga babalaka te, o bavortema esalamaka na libota na nga. Bien aime, bitumba eza na lolenge ebele na mabota, me ntango ozomona bitumba, tika kotangisa mai na misu na komirmire. Telema, buka mabolongo, belela mokonzi na mapinga, loba na ye ke naza molongi na kobunda te, po ete yo so obundela ngai. Aleluya. Yango alobi na Liki 10, 19 apesi nga makasi bien aime apesi yo na nga makasi makasi oyo apesaki na Jeremie apesa biso yango mpo na kobunda mpe bitumba na satana mpe tolonga alobi ke mpo na kosilisa makasi ya diable bien aime moto asilisaka makasi ya diable esengeli azala ya kotelema mpo ete moto oyo azali ya kovanda bien aime akokobunda na satana te imagine moto azoyela yo ilulu yo ozali kaka ya kovanda moto wana akuti yo ya kovanda bien aime akovandela yo akobamba yo libanga okokoka meme pa kose defendre aleluya na yango Yesu alakisi biso, aleluya. Yesu alakisa biso lolenge nini tokoki kolonga masumu, bien aime. Ndenge nini biso tokoki kolonga masumu? Tokolonga masumu na silencieux, na libondeli, bien aime. Ana abondelaki. Sacrificateur Eli amonaki Ana ntango azalaki na temple, mpo ete ye mpe abandaki kozala na temple. Me Ana ntango azali kobondela, haleluya, esengelaki sacrificateur Eli aya kotuna Ana, yo mwasi na milangwa, mpo na Ana abimisa pasi na ye, mpo na Ana aloba likambo na ye. Yo okendaka na likambo na yo na ndako ya nganga mpo na nini? Eza na mabota ebele bien aime. Likolo ezalaka na nzela, likolo eza na nzela ya nganga, likolo ezali na nzela ya losambo. Mpo na nini ya Nzambe ewumelaka? Yango wana ake kozwa mwana na ndako ya nganga, ake kozwa kisimbi, ake kozwa demo, aye kobota demo na kati ya ndako na ye, oyo aye kodetruire vie na ye mobimba. Aleluya! Amen. Bien aime, nga nayebaka ndako ya nganga ndenge ezalaka te, nayebaka mpe te nganga azalaka ndenge nini, me nayebaki kaka likambo ya ndoki. O ndoki azali misala, ndoki asalaka abomi mutu. Me oyo nganga oyo batie bikeko wana basali boye, naye koyebila yango na bateatre. Bien aime, Eza pasi tango oke na ndako ya nganga, nganga yango ye moko kutu aza na eloko te, aza na mbetu te, aza na ndako te. Okende kokuta nganga aza esika oyo eza bizarre. Mpo na nini ozokende kaka na ndako ya nganga mpo banda kozwa bamabota ebele ezali kokufa? Mpo na nini okendaki koluka mbongo libota na yo mobimba? Ozobunda etumba ya ndenge nini ndeko na nga? Tobunda etumba na makanisi te, Tobunda etumba na minoko te, tobunda etumba na makofi te, me esengeli tobunda etumba na kati na milimo na biso. Kamata Yesu, tia ye na kati ya motema na yo, tambola na ye bomoi na yo mobimba, loba na ye ke ntango nyonso ngai nakokweya, Nzambe bundela nga. Bien-aime, na mokanda ya Exode 17, aleluya, makomi ezali koloba ntango Moize atindaki Josue na bitumba, Moize akendaki na ngomba, na ngomba akendaki, akendaki kolala pongi te. Moize azangaki makasi te mpo na kobunda na Bamanianite. Esengelaki Josue azwa formation ya bitumba ntango azalaki prepare, bien aime. Na yango biso mpe tongo pokwa esengeli tozalaka prepare mpo ete mokolo ya mabe, mokolo ekoya, tokoka komilengela, toyeba kobunda. Moize azalaki na ngomba, bien aime. Bible ezali koloba na kati na losambo azalaki na ntango maboko na ye ezalaki kokita, Israele kuna ezalaki kokweya. Me Nzambe atiaki Aron na Ur, bango nde bato bazalaki pene ya Moize. Na ntango maboko ya Moize ezali kokweya, bango bazalaki kotombola yango. Na suka bakamataki libanga, batiaki evandelo, basali ebonga mpo na Moize avanda. Bien-aime, tozali ko se soutenir na kati na ligne, tozo ko se soutenir na kati na eglise. Moko na moko azali kozanga makasi mpo na moninga wana fortifie ye. Yango wana esengo ya kozala na lisanga, yango wana esengo ya kobunda etumba, mpo ete na kati na bomoko, ndenge toutaki kotanga mikolo elekaki na Actes des Apotres, bien-aime, Bapotre babandaki kosangana, bapotre babandaki kokende na lingomba, kosambela esika moko. Bien-aime, tomonaki te ke bakabwanaka bagroupe, me bazalaki kosalela Nzambe na kati na lisanga ya Yesu Masiya. Ata nga mama Kese nazobanga, ekozala na mosali moko akotelema, akoya kopesa nga kimia, mpo ete nga nabanga te. Bien-aime, aleluya. Bien-aime, ntango tozali kobondela, okoyeba kolonga masumu lokola mopepe. Mopepe ekendaka, bien-aime, masumu mpe ekendaka, mais garde silence na ntango ozali kati na Yesu. Garde silence, ozali na ntango ya kotombola munduki te. Ebele babunda na manzanza, ebele babunda na mabanga. Bien-aime, na ntango yo obundi na libanga, obomi mutu wana, akufi, kokanisa te kolongi problème. Tribunal mpe kuna ezali kozela yo. Aleluya. Tribunal kuna mpe ezali kozela yo, po ete ntango yo ozali kobunda, soki obundi na yo na liloba Nzambe, bademo kuna ntango bazokweya na bandoki, bakoyeba te ke nani moto azokweyisa biso. Me yo moto otomboli libanga, bien-aime, obambi yango, moto wana akufi, zela, yebaka ata ozalaki na raison, yebaka problème na yo ekomi monene, mpe problème na yo ke tribunal, okende kosamba kuna na tribunal, okomi koregretter mpo na nini nga natombolaki libanga. Tobunda bitumba ya silence, bien-aime, tobunda bitumba ya silence. Oza na kati ya ndako na yo, nga naza na kati ya ndako na nga. Na miniti oyo, moto azoyeba makambo nga nazosala eza te. Moto mosusu kuna azali kosambela, yo kuna ozali komeka ye, yo kuna ozali kosala baincantation mpo na motu oyo ye azali kosambela. Minduki na baflèche oyo ekozongela yo, okoyeba te ke likambo nabandaki kosala ndenge nini, nga moko moto ebeti nga. Alleluya. To garder silence. Bible ezali koloba: "Garde silence, l'Éternel combattra pour vous." L'Éternel akobundela biso. Bien-aime, biso togarder na biso kaka silence. Yango wana molongi akendaka elulu te, molongi alukaka baproblème te. Yo esi okitisa munduki, yo esi olonga, sikoyo ozokende lisusu kobunda mpo na nini? Bitumba na biso, bien-aime, ntango tobenganaka mipepe mabe, mipepe mabe ekendaka na silence. Ntango tobundisaka, ntango biso tobundaka te, bien-aime, ndenge nalobaki, ata mipepe mabe ezali koyela biso, etalaka biso te. Jacob abundi na Nzambe. Bien-aime, Jacob abundi na Nzambe butu butu. Na ntango yo ozali kobunda na liloba ya Nzambe, Nzambe akotika yo bongo te. Na yango ezalaka nango na ntina te. Heure moko ntango tozobondela, banda tobanda kosenga Nzambe, oyebi plan oyo asala mpo na yo te. Yo bondela kaka, yo pesa nyonso na maboko ya Nzambe, mpo ete mokolo Jacob ayebaki te ke Nzambe akobundisa ye. Na mokanda ya Genèse 32, à partir ya verset 2, na verset 22 tina 32, bien aimé, babundi, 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 basilisi. Nzambe atuni Jacob, Jacob atuni Nzambe. Jacob alobaki nini? Tant que nga nasilisi kobunda bitumba oyo, koti na ngai ezwi problème, nakotika yo te kino yo kopambola nga. Mosali moko te ezangi litomba na ndako na Nzambe. Ata okombolaka église na ndako na Nzambe, bien aimé, oza molongi. Nzambe akokanisila yo ata eloko moko na ntango baproblème ezali, na ntango likama ezali koyela yo. Ndeko na nga, yo na bana na yo, soki bovandela maki, bobujaka te. Bozelaka kaka nani atongi, bozelaka kaka boyoka balobi boye, libota mobimba bobimi bokenda kobunda, mpe ntango bokozonga, mwana mosusu babambi ye libanga sur place, akufi. Na yango bien aime, ebele bakende kobunda bitumba, ebele bakende kokabola bitumba ya mokili oyo, bazonga na bomoi te, bakufi. Me Jacob ntango abundaki bitumba ya solo, alobi ke okotika nga boye te, mpo na libere yo okende, esengeli mpo pambola ngai. Aleluya. Yango wana ke zala makasi, yo na nga tozala makasi, Nzambe akobundela biso etumba. Na yango na Jeremie 1:19 Bible ezali koloba na biso ke bakobundisa biso me bakoka kolonga biso te. Eza Yawe moto alobi ke bakobundisa biso, bakokolonga biso te. Bien-aime, oyebi silencieux ezongisaka moto normal. Baye kofinga yo olobi merci. Baniati yo olobi merci. Batioli yo olobi merci. Bien aimé, akokende, akozala na kimia te. Nga mikolo elekaki naza na témoignage moko oyo nga nakoki koloba te awa na kati ya ligne. Likambo moko donc ya silencieux nga nasalaki. Moto agangeli nga na telefone. Moto agangeli nga na telefone bien aime mpo nazwaki eloko na ye. Moto agangeli nga na telefone, nalobi ke nakobenga yo. Nalobaki eloko te, na repondaki te. Ndeko ntango ayaki na resoudre probleme na ye, epesi ye sikoyo kizunguzungu. Alleluia. Epesi ye trouble, azoyeba ndenge ako s'en sortir te, akomi bilobela. Mpo na nini? Silence eza arme moko oyo eteyaka mutu, eza arme moko bien aime eteyaka mutu. Yango wana, aleluya, Deuteronome 31 1 elobi ke zala molende, zala makasi. Josue 1 9 kobanda na verset 6 ti na 9 elobi na biso likambo ya molende. Josue 1 6 à 9, zala molende. Exode 14 14 15, Josue zala molende. Exode 15 8, Josue kobanga eloko te, telema osala mosala ya Nzambe. Bien-aime, tokolonga na makofi te na mabota na biso, tokolonga na koyiba te, tokolonga na dictature te, me tokolonga na silencieux. Bien-aime, eza na munduki moko basoda bautilisaka, ezalaka silencieux. Moyen kuta comprendre ke munduki wana ebeti eza te. Biso mpe bana na Nzambe esengeli na kolonga, mpona tokoka kolonga bien-aime, tozala na munduki moko ya silencieux, maloba moko ya silencieux, maloba vraiment oyo ezongisaka motu na esika na ye, maloba oyo baloba bakongo ke na ntango moto aye kosenga yo eloko, orepondre ye na ndenge ya bien, akotika eloko na yo mpo opimeli ye deja, kolande maloba mabe te. Amen. Na nyonso bien-aime, totia elikya na Nzambe, elikya na Nzambe, koluka Nzambe, kotalisa bapasi na biso epai ya Nzambe, kotalisa pasi na yo epai ya mutu te, kobunda na yo na mutu te bien-aime, po ete Bible ezali koloba pasi ya mokili oyo ekoleka, mutu akoleka, bozwi ekoleka, me liloba na Nzambe ekoleka jamais. Liloba na Nzambe ekoleka te. Yango alobi na Matthieu 6 a partir ya 24 kino na 34, bowelila nanu bokonzi ya likolo bien-aime, oyo ekotikala nde ekoyeba kopesamela bino. Po ete mwana moko te asengaka lipa, Nzambe apesa ye nioka. Meme na kati na bitumba oyo biso tozali na yango na mabota, na ba difficulite, tango mosusu moto abotaka, tango aboti mwana mosusu akufi, moto asalaka kaka avortement, pasi wana ekozala eternel te. Bien-aime, tobunda na biso na makofi te, tobunda na biso na maloba te, me tobunda nde na liloba ya Nzambe. Tobunda na liloba ya Nzambe, mpo ete Daniele abundaki kaka na liloba Nzambe. Na ntango bango bazo kose prepare, na ntango Bukondonazara aza kose prepare, na ntango bantoma ya Bukondonazara bazo kose prepare, kuna mpe Daniele aza prepare. Bien aime, Bible ezali koloba Daniel afungulaka porte, afungulaka porte, azobondela mpe muvuma nyonso azalaki komona. Bien aime, Nzambe alakisaka biso makambo ebele. Ata okangi misu, bien aime, Nzambe akotalisa yo eloko songolo. Ata ofongoli misu, soki ntango ekoki, Nzambe akofongola yo misu mpo na omona makambo oyo ezali koleka memi na mosika. Nkolo akokomisa yango pembeni. Mpo na nini tobengami balongi? Aleluya! Daniele na kati na pasi alobi ke Nkolo limbisa, limbisa bato babundisaka yo butu mpe na moi. Limbisa bato oyo babuakaka bana na yo mikolo nyonso. Limbisa bato oyo batukaka yo. Limbisa bato oyo babetaka yo. Bien aime, limbisa kokenda kobunda te mpo ete oza molongi. Mabota ebele ekota na conflit na quartier, okomona quartier mobimba esi bayeba lupangu wana eza lupangu ya bato ya bitumba. Obunda kolukaka nini? Bien aime, bunda na silence. Nzambe alola apambola biso. Mpo nasukisa, bien aime, Daniele na libulu ya bankosi abangaki te. Yo ozobanga moto mpo na nini? Yo ozobanga moto ya mokili mpo na nini? Biblia ezali koloba na mokanda Izaia ke kobanga te. Elobama na baverse ebele. Kobanga te. Na ntango yo ozali kobanga, okokolonga mpe bitumba te. Na kati na kobanga wana nde ozali kobanga bato oyo basharge minduki, nde ozobanga basoda oyo bazali koya pene na yo. Me na ntango ozali na kobanga, libota na yo bien aime kokota mpe na kobanga. Me Biblia ezali koloba na biso tobanga te. Na Jeremie 1:19 balobi ke bakobundisa biso me bakokolonga biso te. Bien aime, to bakolonga biso te mpo toza ya kotelema. Soki tokwei, soki tolali pongi, bakolonga biso. Nzambe alola pambola biso. Nazongisi parole epai ya mama Paulina tanke modérateur, abondela mpo na liloba na Nzambe mpe atika journée na maboko ya Nzambe. Tobondeli na nkombo na Yesu. Batere mondimu mwa papa, topesi yo lisusu merci Nzambe mpo na liloba na yo lisusu kokotikela biso na ntongo ya lelo. Nkolo, merci mpo te oyebisi biso ete bakobongisa biso kasi bakolonga biso te, mpo te Yesu opesa biso bokonzi. Merci Nzambe, obundelaka biso butu mpe moi, mpona makasi biso moko tokolonga te, na nguya na yo Nzambe nde tokolonga. Tika liloba na yo Nzambe ebimi na ntongo ya lelo, Nkolo, ezwa esika kati na bomoi na biso, fortifie biso, pesa biso makasi. Pambola mpe moto asili kolendisa biso liloba na yo na ntongo ya lelo, Nkolo Yesu, oyo toyembi otelemisaki ye, atelemi na makasi na ye te. Mpe tokabi journée lelo na maboko na yo papa. Natiki mama moko na moko, papa moko na moko na maboko na yo, baoyo bazali to mpe baza na biso te. Nzambe, yo nde oza kaka mobateli papa. Totiki journée na biso epai na yo Nkolo, yo nde leka na kobatela biso, leka na kotambwisa biso. Baye nyonso bakokende rendez-vous, Nzambe, tambola na bango elongo. Baye bakokende bopitali, Nzambe, loboko no na nguya, Nzambe, kamba bango kino bisika bakokende na rendez-vous ya monganga papa. Baye mpe baza na bandako, Nzambe, yo leka na kobatela Nkolo. Bango nyonso bazali na biso lelo. Pambola nyonso tokolia, tokomela, oyo nyonso tokosimba, Nzambe, epambolama na loboko no na nguya papa, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Totiki mabota na biso mosika bazali, Nzambe, na maboko na yo. Nkolo Yesu, atako tozomonana te na miso na molimo, toza elongo. Nzambe, biso tozomona bango te, yo ozomona bango. Leka na kobatela bango, batambola na moko na moko, Nzambe, bakotambola biloko eza biso matoyi, Nkolo, obatela. Mokolo ya lelo, Nzambe, esimba mika epai na bamikino suka journée oyo tokolinga. Nzambe, esimba mipai na yo, Nkolo.